Hello, coucou mes amours, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nangai. Et ça nga bino coach Fesna encore et toujours mon amboka kaningi tulbaka avant tout na kati na page na biso tout ka imekolo na pema na talo na première position abattre la bomo nangai yayo abonné nangai puis na battre téléspectateurs partout à travers le monde entier. Et le reste, ça viendra après. Tous les katotika papa na première position. Puis après, wana nini oyo. Coach Fesna a memeli babone na ye na poko na lion. Merci au chomasi en zamina koyo kalidi d'Abraham d'Isaac et de Jacob. Les lions de la tribu de Juda pour pas te pécho. Merci pour na ba merveille aux akosalambo mo na biso. Au bateli biso pendant la journée tu nous tokomi na ngonga au sain sauf. To sereni na banda kuna biso to keneki ba misala bana bazana moment vacances misuba keneki na activité. Seigneur, tu étais présent parmi nous, tes archanges campaient tout autour de nous, aller comme retour, tu nous as épargné na mitambo monguna ti to komi si na banda kuna biso na ngonga oyo to sereni ensemble sains et sauf to peso ka merci yango to ekotika poko na biso na maboko na oh nyoso ko mana monoko coach Fesna na poko na lelo papa ezala déjà programmé puis planifié na et kita na bomo ya bande ko esala misala na obisika ba boko na ezala ki lobiko ekota bisika ba séparation ngaki moi nzambi kene na koreni to telemeli nyonso ya monguna satana na bombi ba vidéo nanga na sena 30 degrés sa mwana na bomo inanga ndaku nanga ba projet vie nanga pe na ba abonné nanga la ba téléspectateurs banso dans le monde entier to mythique na sena 30 degrés na e abomba biso na kombo na au Père de gloire. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci ma grande famille Kanenge Tolobaka apanjo kwetu ici c'est chez nous en dépana biso mwana mboka Kanenge Lobaka abonnez-vous massivement awande pana biso ici c'est chez nous apanjo kwetu likez commentez bandeko partager taguer ba ona ba yebi coach Fesna te baya awande masolo akitoko evandi na moni batebele bo se décourager ta msunenge coach Fesna lobby consultation ba biloko moko mongote na otika binote oya za na besoin na nga na privé to sola mais soko ngokota na bozindo ya sujet na yo de ba ko okenda ba consultation kanenge na lobaki to sola vraiment naza na pona bino naza vraiment na besoin ba abonné na nga ba mata voilà naza pressé penzate boya na no boya alors naza na besoin to komata beaucoup mangata 30 000 50 000 abonnés et là ça me fera du bien en tout cas vraiment na sengi boya hésiter te ko bate ki ondenge a lobby consultation bozongi sima non na yebi communauté na nga bolinga trop mamba nyongo bolinga trop mamba fele en tout cas pour nga nazana nona pona bino mais boya bo s'abonner ozana question mais kolingo kota na bozindo question no makasite parce que on to koma la tarif. Alors si tu as une petite question à poser des choses comme ça na sina ebisa bino moi si linga eloko ozo sala au foutela mbongo c'est très bien quand tout na ma bête ba ko expliquer mais pas au profondeur explication et comment on est comment on va au foot parce que celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Tous on a besoin de caméra, tous on a besoin de bien, mais tous on a besoin de surtout on a besoin de bizarre, ça va cagnoter. Voilà. Et à un moment donné, bisibino, boy hésiter, on a besoin d'anga. Si quelqu'un a un message, n'a quoi pour répondre, il y a pas de souci. Mais appel n'a répondre à un appel direct été, appel ezaka juste mouton dans une consultation de oyo na ebike na ko répondre. Mais na ndenga normal si quelqu'un a un message, n'a quoi n'a ko répondre, il y a pas de souci. Alors toleki na sujet na biso apoko lelo cours de grand toujours ça ko koba na yoki batungi si likambo kegel likambo ko kata luketu coach Fesna mama yaka zonga sala ngalo apanjo kwetu ici c'est chez nous il y a toujours à boire et à manger en dépend na biso boya ebele balobi mwasi yeba ko yungula mwasi yeba ko balola mwasi yeba ko positionner mu Kongo na mbetu mwasi azalaka teke wa mi bambi na TikTok n'a pas na 11 papa bandeko s'il vous plaît vous imaginez bana basi to ana problème mobala lobi mama moi si nanga telisa nzoto ngba mais na yo kaka e solo na singa ba ngasa neti produit ekoti na nzoto nzoka produit te mama ko tala ba vidéo na ona koma ko lakise pe ba vidéo na ko lakina ko mona ke moi si nanga za ka propriété bozo mona biloko abo mama yo le la ka mobile nanga za tromper nga mobile nanga komi na banda otika mobile nanga yo ye ba ko zo soin nzoto na est-ce que tala ka rétroviseur à sima ya rétroviseur à vie na o ye ba ni na o pousser mobile no libanda le no to solanga na bilo le na est très méchante pour biso ba se belé to linga ko tia makelele pia maman ozobi ye bate yo moko no tindiki mobile no libanda siko yebisanga moi si tant mobile ko mo yeba des choses à solo akeko luka coach moko bopo osunga bana basi ebele wana peze effectivement ba papa bwana torté
bana basi belé na communauté nanga ba salité. En majorité katol ba femme africaine belé et belé surtout ba or mona mutazo wesa okende koteka mama sukola na sena yo. Bandeko bozala kana bitida ko sukola na sena bino pe bolata ba silipe ya bien. Tolobi kate silipe ya bien na ta silipe ya griffe. Ozo kende ko tambola bongo problème ko komelo kuna ba memi l'hôpital kaleso ko toboka o sukoli na sena o te bozo mona makambo. Ba accident ba te belé ba sambwa et le comment comme le pas fait 5 mois mon hôpital bata ko na se ba mbika minene ya mwindo ese kanga meza la kutu ya pembete ya mwindo ya ba brin obima ki na tongo zo ki no wele la mapa mais obosani ko sukola na sena mwasi ava bima kuti ke kuti ata place ngozo kende ça très important ne mama brosselenga munoko no pokuno ko sula na bato bimi selanga salité na se makolono parce que so comme air moko biloko anjo tutango ekoma kanchua sole bima na se kolingate ba ndindi ya kubele ba koto na se pamba. Mais si vous pressez place à vous à kokende, nan zoto na yo, oya wa pesa le plus important. Bande ko soki bozo prêter ma toy na bino ya koyoka ba conseil na nga. Salité ko si la bana basse infidélité ko si na ba couple so to ko bunda litre contre makambo ya infidélité na banda. Mi bali nga na zui o poto o Afrique na zui ba papa. Nga banoka sanzi ka bino basi ne bolanda nga. Oh ça m'a fait du plaisir. Ba papa na nga na nga bino trop. Bo vanda na mabala na bino me nazo sunga bande ko na ngai. Bande konanga lobi na kuta na bonne na nga moko na porte de na mur ya mobali atele misinga peza c'est maman Naomi na ebise oui papa ezangabi mo sinanga landa ko makasi merci maman ozo sunga basi na biso zela na benga e abandi ko benga mwasi na webike a regretter moko abi maman mwasi na nga ndenge atala kayo merci. Vous imaginez c'est que ma papa au moins par exemple même si vous acquérir au moins moi ça zotal loko et puis atali bo monique c'est que ti moi si natala kango c'est que ça la ke bien po moi si na ça ko bakisa implice a regretter ma kasa bengue na normal na WhatsApp moi ça zo ya baté et ça lié pas si na mutema et ça na mibali ba sa souci ka pona basi na ba on dit papa alobi moi si na nga pembe nzoto atelisa na ba produit mais quand tu fais comment il na ba maman moko boko za boza tatami boye mbetu mai azane femme à fontaine te mais mai ngo pe zei bozo imaginer aye pour na mobile habita so produit c'est kota ki na nzoto tellement que misisa vers nzoto moi c'est comme mona or eza yango te c'est que na se moi si bibaka baka ileka moi si na teka kana zando encore pe basi bateka kana balinga biyoka ba mama na bateka bango bakisi wana ngala tuna ba mama na bakisi ana to boite kisi ya bokoko eza bien bokoko na biso eza bien mais botala ka ba dose ya biloko boza ko salir boye baka pe ba inconvénient na ngo na ba bien fait nango mais siko basi ebele bokoma ka ozino eloko koti na se makolo mais ozo bosa na plus tard cancer eza et quoi ko bomela et ko baby cell o ma iteris na yo o komo tanga mai siko ndeko mwasi bongo mobala lobi mama attention ba benga biso mibali na omona kakuna bandeko na basi bazo finga kala mafinga mibali baza ba infidèle bazo mona kabino mibali baza ba infidèle mibali boye alobi mama tozaka ba infidèle ngo pe mobali alingi mwasi na ye mobali azo se respecter soki mobali na za infidèle même nzamba obete fimbo papa na 8 ans otikira nga tala liste écrit. Mais tant à se présenter qui na message na yana amwa mobali ngani ngotanga ba message na ngaka direct ba voice mais j'ai eu le temps de lire ça et j'ai compris vraiment c'est un homme qui aime sa femme mais moi ça a ba difficulté boso comprendre et ça gère baso bazwa kabibaka baka musu sur les États-Unis lobby moi si na ngai azana problème ya koboya ko sukola jeune fille maman ya 35 ans mais à sukola kate to na mwana moko moi ça ko ta musala na ba fatigue musala plus à travailler à l'hôpital c'est une infirmière a uti na ko soigner ba malade maman zo ya ko matelanga na mbetu bongo na ba solo à l'hôpital à sukola kate mais na ye ko mona Dieu merci azota ba vidéo na mais na omona ka changement te siko bande kunanga basi na ebite communauté na ngezo sala nga pasi tango yo zolo ba ke mobali na nga comme une fidélité maman yo moko bo vanda kimia. Tant on a le bac makambo José awa moi si un joueur on a boye bien loko nini te pousser mobile na ke de banda ba te bele ba le bac c'est comme ça ce soit partir pasteur na ngai Charles Bameko a uti ko te message moko nga na tia na TikTok na nga tango yo za ko lo ba tikelanga mobile na ngai ye mobile wana ayeba kite katika moi si ana zo bima nae mutu na mutu fezo responsable ya vie na ye tina ndenge mobile na kene ko linga moi si ana libanda ni de poussaki e mosali na nzambe
parce que assez azwa baka ebele ya bato basi ebele balingaka ko faire voir mokili ba botolinga mobali est-ce que tali rétroviseur à vie na moi si ozo bimisa solo na se mapeka na se nzoto outi ko sala yo lala na mbeto na mobali sanki osukola po mobali na mwana mama abino to a grand frère na bandeko nga basi faut faire très attention bana basi ebele boza ko se conduire na berere mama okanisa te beauté extérieure na yo des beauté intérieure mama zala kitoko na tout zala kitoko na bizaleli zala kitoko libanda zala kitoko na elongi zala kitoko na kati mama okanga masolo soko za impoli atoza na nzoto kitoko mashiro vanti lokote yo na insolence ya kofinga ka mibali ya mama na yo ya tata na mobali na ngobala amwe ki feza mutali boma peka lokola yo bosala liboma na bino mibale mais mobalo aza respectueux mobalo aza na famille mobalo ami pesa ka valeur aulinga mwaso ta finga ka ya mama na yo ya tata na yo jamais atozo tanga kitoko kwa miele aoyate ata yondo za yondo ba pesa ba forme libungu plan mama na 7 ans ezo tanga mai mobalo avanda na oti nini yango akota nini poto libuluma nzengele to asani na naviga inonde na kati ya na piscine te akende na nzoto intimité ya mwasi na ye basi ebele bozo pousser mibali libanda tango bazolo babo entretenir nzoto na bino mwasi yeba kozwa soin nzoto nao mwasi yeba kozwa soin nzoto yo lingika ko kataka babule ba fufu minene ya koliaka mais ozana ba ben intimité ozana ba osala ben intimité ozana ba lotion intimité ozana ba infection ba mycose na se mais okena omona médecin te ngana sina bisa bino coach face na asana médecin te mais quand même na dirige kabaninga na nga vers hôpital parce que ça na ba se belé ba boya ba médecin mwana nga moko na TikTok ya komi coach face na uti ko sala fausse couche mais na se nga nazoka kana za polele mais na weba ni te na ko sala bande ko imaginer moi tout ça est-ce que mutu bongo asa mutu akoya ko lukanga coach face na to asane mutu fia ki na hôpital parce que au sala fausse couche est-ce que fausse couche na sala maki amona ki médecin to ya bakisa ko tongola et regarde moi ça siko oko vanda bongo nzoto eza opolele ozobeta kapeta tamina mobali ba conséquences ezo komela ozoyeba te nyoso na nini botoboyi te mboka eza pasi mais ma chérie même si tu as quelque chose teka ke no mona médecin ça kwa nzambe no assez parce que azana ta ko étudier nzoto na ke no mona médecin ke na yo za ko perdre ta ko zo ka matiti o uti sa fausse couche ba ko biso zwa nini moko bamba mwana nga moko mama limbisanga oyaki na privé otuninga coach face na pona ko balola na mbetu. J'espère na répondre ki o epesanga na kanda mwana na nga muninga na emoko ayebisi po balola na mbeto bana ko balola anshi no fi bakato banzoloko bandi ko bomone na nga makambo akwe batu bavanda na mokili pona koluka ko bebisaka ba via baninga na bango batu mama yo na biyoka yo Jessica na o ekomi na ngo poubelle kokotsaka ngo ba biloko ekoti ba meni bake ba bwaki oh Jessica comment ya ko en saisonné est-ce que ba en saisonné ka Jessica ngana iba en saisonné ka Thompson ba soso ba biloko to lambaka tina Jessica ba bien comment ko en saisonné et regarde-moi tout ça si quand on oza ko en saisonné ozo ba be convenient na en saisonnement wana parce que be pisse na bazo ibisa ko tia est-ce que be pisse na eza bien traité na dermatologie eza bien c'est que c'est triste eza passe nga pona ngezo sala nga passe bandeko na nga basi ça wallahi je vous jure devant Dieu bana basi bo fanta masolo mi baina bino baza ko réclamer. Je me suis retrouvé avec 11 messages depuis le bina butu na tangi ma message na tile on atongo na silisi na yo mona bino il y a un problème sérieux na communauté nanga basi ebele baza ya kobeba que ce soit en Europe et en Afrique baza ya kobeba ebele en majorité bo ko mata 60% boza ya kobeba Dieu me voit mobala za ko réclamer abi maman moi si to zalaka na tatami moi ça zo misaka mi pepe pum mi pepe ngo pe solo to si ça tatami te na kata maman ko nga mukongo ko mosala nga pasi na place au bimisa maite imaginez-vous na ebisa kino makambo ko tongola na ebisi no basi fait ko purger parce que soki li bumoisa na ba salité maman okobeta tatami kitoko to bando bimisa ba gaz na lobaki yango awati na sa ko nganga ngana zolo bakama kamboyo après mibali bazo yoka ba message yana bazo ko se retrouver na bawo ezoli kana na banda kuna bino mais pour moi ça me fait la honte parce que bozana mutu aza ko sunga bino na oyo ebaki te surtout ba ko tongola ne renyaki ba se belé ba se retrouver ma bume koma bango mabanga na banyei na ba
basi na mibali mabanga batone ya batone mama yo liaka nzoto a mutu libuma muteza kwa voiture ressemble le 0 km mais ma chérie yeba que dans une année il faut pas nous qu'elle entretien na garage pareil aussi dans nzoto na biso bato oza koli ya mama yeba ndenge na kubana ko purger kolongola salité pour nzoto ekoma bien ko purger ebongisaka teinture nzoto a mutu ko purger et rendre et ça te rend souple ko purger ekimisaka maladie na nzoto mwa ta mso komina ba nausée ba nini ba biloko moko amongo mais grâce à ko purger ezongisaka mutu peza bien en forme ko purger ekimisaka même faiblesse sexuelle à mibali parce que ce qui salité ça la libumo la kokobeta tata mibiete et comme akotia mobali bulembu ko purger et fungola ka Jessica na biso ya basi liboso komi tala lidusu munene parce que nini oza étouffé na ba salité ko purger et qui na ko sauver moi soit un problème ya Jessica se fungwa mi liboso ko purger ça et pesa ka mutu solution na makambo ibele pardon moi si o mona ke azana ba salité vanda na libumo yo kaka purger comme on a kayo moko mais moi si o ya purger kate o komona liboso le tala lidusu munene o komona moi na 25 ans biso ba bi maman je me sens ouvert devant mais si ko ouvert on a ça devant est-ce qu'il y a purger o tourner à purger maman na ibi na go purger te ya monde tiki za boleleti mais sans le savoir na ibi sa kibino ati nga na ibi sa kibino c'est un tabou ba parents ba koko ba bombela ba parents na biso ba ramba ko purger ko purger za kisi munene za pona mobali za mwana mwasi mwana nanga moko pe aolo tuna kingo lobike mobali nanga nzoto komi ya kolemba na mbetu mama na oye bate na yebisa kyo nini nenge kana moneli mobali no tindeli nga imagine ye ti ya kaka na semaine purger papa atongolaka okoya ko luka ngo bi mama na omi coach face nous en a raison et si disakana makasi ya mobali ya nzoto ozo comprendre soki mobali no azo sala o tuteli tangawisi o filtre tangawisi za la jia ya kilote parce que moi pilipili tangawisi ane soignaka pe na colonne ya bapota libumu ya mibali mobali no soki asala ka misala makasi neti bato apoto ba préparation a commande na bakini kono ba misala ba ndingari ba biloko nini mama tuta tangawisi chaque week-end filtre mai za moi pe mai tiela papa ki atongola 1 T 2 T 3 T 4 5 on sentir besoin mobile comme on se sentir souple en direct c'est le zonge na mbeto nga na zoyebi sabino basi na poto na Afrique bo fungola mato iboyoka nga na ye wana pona ko sunga bino na nga na intérêt moko te ko bebi sabino je vous montre ce que moi je pratique ba o na zoyebi sabango botika ko tungisa nga ki nga na salela ka kisiteo na yeba kana ngate ndenge ni babenda ka ba lèvre na sina yebisa ki bino lèvre kanga bon ezana ba botana ba lèvre naturel nde na zoka kuna na TikTok ba oloba mama oui ko benda ki bokolo za ka santé ki to te mais ezana ba oyo ba kutime na ba kutime esenga ka basa oneti ba luba esenga ka pesa obligatoire banga bango ba benda bango ça il y a pas de problème ceux qui na bato ba ndupe na monaki mwana na ngamoko ya mwasi pe alobaki wana kuna na TikTok maman en tout cas vraiment ezara ça dépend ba kutime OK mais pour moi je trouve ça c'est très dégueulasse comme on a kaka lèvre moi c'est bi maliba de katisi ma lèvre munene na pio lo kwa mchopi bon nga pona nga eloko evandisa ka masolo kanga mobali na kati kanga mobali na kati mama yungulela mobali penza katela mobali no luketu penza balola luketu balola penza solo la kana mobali no na mbetu moi si mobali azo beto tatame oza ko tuna e chérie tu me sens comment chérie tu me sens comment benga Kevin ça va chérie ça va ozo fixer les regards yo kuna na mbeto za kana oyo bi onga de egoiste na kango yanga pema na koloba te ma mutema mabe muninga zo sala elengi ozo ba koloba olinga koloba to mona toka mutema mabe ba papa pe pareil muninga moi ça mona bato moi si azako yunguli lolo ketu peza cheke oh mama pesa sima mama yo na ngumbi mkongo yo na kuna sako balula papa loba kuna sima Alphonsine ça va chérie allez obeti mona fesi pia ça la kito quoi et ça la kapie bonina lobela bino nini na basi na miwa bino so egoiste bozo beta tatami mutu na mutazo mela manguma lo kito na kwena siko bolinga ngweza ndeni
muto abeta tatami azo penser ba nyongo olobi ba ko futanga mbongo ndambu mbongo na bakatanga bakokatanga ma chérie ozana makambo salaire tozana makambo tatami penser nano ke Christophe ndaza ko nyata yo babo wa kitoko yo ano saka kuno zotare chérie ça va mama balola penza koza nanga kuna to kwa sosa wiliki likolo mbambola kaka bo maboko likolo okangi miso omona miso pe bakangi miso bitema mabe biso ba basi tozala ngo walai siko tango kangi miso ana tango ko bimisa ngo fungole komo kwa mutu ameli bangi bongo otikala tango loba pe na se ya sentimate muninga bimisele ngo énergie bongo en tout cas désormais ozobeta tatamina papa balola ozobeta tatamina papa bendelanga musunya kati Diota na sena yo Diota Jessica no na kati nuit koti que espace était moi si na mbetu kolone ne bamba makana mbetu boy pante non moi si na mbetu azala kaboye awa espace oyo espace ezala awa espace na ndeza ko peso moyo kata luketo oyungula boso comprendre bozui muto aza ko sunga bino na makamba kitoko boye ete mibali na bino bakoma ko réclamer ka bonga ezo sanga soni na omona ka biso yo nde ba o réclamer biso kito te ba réclamation ba mibali boza kito te mama mibali belé longa nga soki na komo défendre mibali boye parce que ça faute na biso bana basi belé to asalite imagine to mosa ko lamuka depuis tongo azo telinga na kaleso alala ki nango ba beta ki tatamino bina butu ata soki oyebi no kwa valete soko oyebi kwa valete surtout na tongo ka otema makidi ya papa ndamwe ko motanga tir siko makidi na omona mutu aboko suka sa ko telingane akati avenue mabe akota na avenue abe akomi de machambila na kaleso zo tangé makidi ya mobile na ye vous imaginez akobi ma même awa ke ti centre ville so ki asukola ki ka lobi na butu eye pona ye déjà c'est tongo setana ki akosukula isusute makidi ane ko vanda ngo bongo mais masiko ebisanga solo no za ko dégager si comme problème ezwa kuna accident to souhaiter te loko komelo babi ba memo quelque part na makidi ya butu depuis ba beta ki oza ko telinga ngo na se jupe to ya pantalon bande ko dès le lever du jour moi c'est ce qui a mis la mbeto obeta tata mite direction les douche kende ko brosser sukola libela tango sisi ko sukola kuna oye kota soki mobile no atikala ki na mbetu soki atikala na mbetu te pa ki musa mama zonga na chambre tanda mbetu na fongola fenêtre du pepeleka soki dra nécessaire 3 jours na mbetu 4e jour mama longolela nga sokola longola sokola moi c'est avant na dra une semaine na mbetu te c'est faux archifo dikambuni mama une semaine dikambuni on peut comprendre une semaine et demi za dra bana mais ayo moi si ya libala te oza ko beta tata no tokaka na butu likambo ngoni ba mama boye kola bopeto bana basi boye ba ko sokola Jessica na c'est ta richesse ça yango ya ngaki bala ote ozo comprendre ya ngaki bala ni elongino apamba ye moi mama bino abana ki opona yango alors zo entretien nango omoni misapo ya misato 1 2 3 yango nde bokotira kanga mama ko kotira na kati te ke tout matrice non kotisela kanga ni bandeli awa boye mama sokola ngo kitoko mama mai nde kote belé babili kamonde ya mai mwasa zalaka libata mwasa zalaka sous-marin mbisi na mai mwasa linga mai mwasi batia boye solo kitoko mobile noye mobile muso mona kaya kanga miwa chérie tu sens bon mais yo journée mobile ya ka otia mutuno na libeka journée ni yo mobile no bosisi tatami boye atikali wa lali penza titongo solo na we mvute ya lala bamba si boye kola bopeto mama ngai sa nga mtema pasi ko mona bana basi ebele boyo ko kozwa soya banzoto ya minute mbe na mino ba olela siko yo kaka wana ozozwa soya nzoto no te mais yo moko za conscient to ebiki na nga propreté et bon siko papa kingani soki akeli banda o condamné pourquoi o bana ko ya ko belela kaki mobile na nga za infidèle te mama keinde akeko luka moi sur aza propre yo mérité été ah oui ce qu'on mérité mon balité tant mazo bisa bino bo peto eza bien bo peto Saint-Esprit avant dans la katina yo so mona molimo musato yo vanda na place ya mbindo mais non mutu na nga lingaka yo bio ka ko vanda na kati ya fou amoki oza mutali boma ndeki oza mutali boma te sokolela nga na sena sokolela nga mapeka na yo Jessica na yo na okatela kanga ngo ba poil
Ozeli ata après 2 semaines maman lekisela ngai pe kokata ba poil sans que otia gel te. Gel douche na auto mousse ça vaut pakola na ba poil po ezala ba poil rebelle ezala rebi miso ba bouton te pe kataka na position moko no lo bango combien de fois. Moi si abara citron na ndako citron vert et longa na ndako moi cité. Vous comprendre? Basi bela au moins pesa moi si so ki afungoli mapekato aleki na nzela transport comme boy. Oh! Taba mobali yote eloko nini? Mais moi si. Si vous vous imaginez mobali ne na chambre supportable biloko na ndeni. Et ça passe peu ma bande ko nga bopeto moi si de propriété. Moi si kata luketu mama. Nzambe o mobali na katikati ya makolo yeah. O tike espace na colonne na ma chérie banda ko balola. Balole la nga père mata na kende na ye. Ozongi na ye. O mati na ye. O kiti na ye. O ke na ye. O baloli ye. O mati. O kiti na ye. Moi si c'est ça. Mama soki mobali wana biniselo ba mbongo malunga ta sombeli o mutuka tenda kute amote mama be. Ndeka na mona ba témoignage kuna. Ezo ilanga na privé kwa mateke mama na pesa oni. Bo pesa pete maboko makasi. Bozo zwa déjà mais bo kabela mama te. Mama fungole bino makamba kitoko lobo komo zo ba cadeau. Père comme mwana nga moko kuna bi mère, père abeti 2 jours abo kele musala, abenga penza na boulot ki akosa maladie. Imaginez-vous le goût de ça. Kaka na page ya maman Naomi apanjo kwetu ici c'est chez nous ya boye. Tikala ozalate. La seule et l'unique. Oh pesa bande kone masolo ya kitoko. Ba vandisa mama bana bango bino pesa ko maboko e kauka. Bon vandi kaka na merci. Bana malam bavana rabite to kana to saleli mama kanyoti moko boye mère pe faire CP là. Pour oh peser zande apesi biso de pesa bijoux ya vie. Mama ba les akobonga. Ma chérie, l'aller langa propre mon mère. Moi si manzaka no ezala bien tant que ça ba faux ongles na manzaka toujours vers ça kitoko mi ba miso ba lula ka basi na misapi. Bon mona na nte ba se bele pe ba lula mi ba miso na misapi. Alandika maboko ya mbala ya batu po eza kitoko. Pareil aussi à mibali basakata mso moi mususu tomber amoureuse na okana bisapi. Moi si azalaka ko banda propre du tête aux orteils. Ete ango maman fais-toi belle kende na salon ba salon manzaka nga oto sa manzaka nga makolo lelo. Et na fouteli ango pesa 60 € ba salinga ba pédicure na nga ba bongisi nga kitoko. C'est ça une femme. En Afrique, maman benga mana verni futa bango ba salo so ya makolo. Makolo no boy na moi boy ezala kitoko bino kuna na kutu na Afrique wana bino nelanga. Biso na poto moi bandi. Maman fais-toi belle. Koninga te mobali na koma ko fige miso libanda et pas bana wana mike. Oh yo zana capacité zana nyonso leki kutu basi wana. Mais tu t'es laissé faire comme ça. Okoma kilo po bota bana 5 sko botela ka bana ngoni na location. Bomoni sikoyo tango toko loba makambo basi bele ba bota makambo mbongo boko ko susu na bino te bo sika. Ngana oloba na nga. Soki sengi si jana to loba toko loba. Mutoka na ngamu no kwazate parce que basi bele fe bo changer. Oza po na milier moko po kutani pe na batu boye oleki bo baninga basi ba oki sola ntsunga kitoko. Teke ba koma ça sonne. Otikeli bato gazoa la sola mapeka. Bana basi mo peselengi. Moi si mon nokole misaka toujours sur la bombo sur la kitoko mais au lieu bombo te sur la kitoko fraîche. Moi si to kanika na ma shingo mais kuna moko. Moi si nyo sa ya shingo ma lumba mauvaise haleine. Ça moi je vous dis vrai. Une femme respectueuse, comment tu vas traîner avec des trucs là, des sucres dans ta bouche là, tu dois tomber même avec des maladies de caries. Non, ok, na moi, le quoi tabaoli à ma titi. Brosse-toi tes dents bien. Brosse ta bouche, nettoie ta bouche bien. Ce que vous avez na bain de bouche, tiens, bain de boubou, à ta toile, faut boire qui. Et tu qui fraîcheur na munoko. Ni kambuni na ba shingom. Moi ça zo ke ndola na mbetu na shingom. Pona oki ma mauvaise haleine. Oh, on t'avoue. Moi c'est sukolaka. Moi c'est zo ka entretien nzoto na ye. Moi c'est ba ko classer nzoto na ye. O to la la bo père o tala bi. Merci ça peut qu'après kuno yo tanta mana nye ato penza ba bora bien.
nga peza likambo tatami na ko betela kango bendele tisuka po yango ndezo sala nga na opoto zala yango ndezo sala ki toza ko se rajeunir tozo zala kaka wana toza ko sala bendele na ba beauté vanda pona nini tatami eza toujours na temps oza beta tatami ya kitoko oza poli na ndako libala ozozwa so ya mobali oyebi kolamba oyebi ko entretenir nzoto no pe kozwa so ya mobali na ma chérie rien à contredire na hôtel Milan ça te moi-même je vais te couronner en tant que la marraine de tous je vais te couronner ma chérie tu la mérites yo so ki no la pemena mobali mino bambika olia ki ba pondo etelemi teno ko ba beret rouge na munoko boli kambu nini mwana mama oto no sa munoko wa so la mbwengi na kati ya mbetu likambu nini bosa do sona ki na ngwa volala o sona ki na bosa da volala ma chérie botiki nga makambo wana na lingina yoka ba papa ba changer ba papa ba changer mobali tango aza ko réclamer mama yeba déjà makolo moko eza libanda makolo moko eza na kati. En tout cas, soki déjà mobali makolo moko komi libanda makolo moko na kati yeba ki vie eza esute. A moi que kaka siffler fou alongoli akei. Ka place ako se positionner akei. A moi que pano makambo emonga zongi. Alors luka mobali no azaka na position moko epana. Ko linga te mobali koma tantôt plutôt akomi ko tantonner mobali no akomi ko comparer na basi ya libanda. Ouais, déjà il va que tourbillon quand on a servant mobile. Ça je vous dis vrai sans vous mentir. Mobile ce qui déjà commis qu'on réfléchir déjà. Comparaison à moi c'est libanda. C'est qu'il est en train de voir dehors mais il voit pas chez toi à la maison. Ma chérie un adversaire à ma casse libanda. Commence déjà à préparer. Mets-toi prête pour la révolution bandit. Révolution bandit. Alors, nous avons kolingate mabe comme la bino. Nazana pour na bino litre contre ma fidélité. Maman, prenez-toi en charge. Prenez-vous en charge. Bon, mise en charge, moi, sur 25 ans, aussi déjà qu'on y a tatami, vous avez déjà jeune maman. Allez, les kato kendi. Banda ko entretenir nzoto na. Comment moi c'est ma bondeli. Milinga soit poli, soit nzoto na. Sokole nanga Jessica na otongo pourquoi. Minu na ma peka na citron. Olumba so ma peka, olumba so ma peka te. Tu as l'obligation ya kusukula ma peka na citron. Pona ko kausa motokeza la te. Tango za na travail na père. Oza la toujours sec. Bozo comprendre. Ah, ici c'est chez nous. Ah, n'est pas nabiso. Vous m'avez manqué vraiment. Naïe très fort. Tu lobby dans les sous nabino. Na lobby cours de grands et zongi. Bon, banga la bino to mère akimi biso abandi makamba consultation en privé ni des choses comme ça. T'es na cause toujours en apona bino. Il fait qu'on a chrétien après ce qui mutangia kota ce qu'on a besoin na mater. Aïe ko lukanga na privé. Et bon on kata kamba moko boy. Na commission ata 50 000 abonnés. Abonnez-vous massivement. Pas jouer ça ya bino de bo créer coach na bino alors bo zala wana ponanga ngape no zala na pona yo na bino te kana 10 000 abonnés et na ke wapi ngala tiki bino sikote ngala bino peza kole serré si mateka ndenge Amélie na de côté balubaka voilà. Merci beaucoup mes amours. Mouké na zaki na ngona poko na lepo na bino eza ambiance ya page ya Coach Face na encore et toujours moi na mboka la marraine de tous awa tozana kati ya formation na kitona ba DSP na nga respect ba bonne soirée à vous ba papa na nga na bino ya trop merci ba message ya papa et comment ki boba na TikTok na misusu baza awa yango yo mwana mboka yeko kabula na ba mama na j'espère qu'il y aura l'amélioration na bandako na biso na bandako na bino pe okomona peza kimia ekokota parce que na zana po na bino to simba na la main dans la main pour na kuzoba solution bandako na biso. Abonnez-vous massivement. N'oublions pas aussi à activer la cloche à notification à chaque abonnement. Partagez, likez, taguez bandeko na ba ebingate. Baya ba s'abonner au page na bino mwana mboka. Coach Face na maman Naomi encore et toujours. Merci beaucoup et à la prochaine. Bisous, bye.